sanga poto tonga ekolo. Donc lelo batu oyo bazali komonete bazali ko partager point de vue moko na biso te bazali ba chanceur parce que bako sa l'opposition classique. Ezali ndenge wana te? Kasi biso biso tobeta mafimbu tonyokwama tosala boloko tobomama batumba bakombata na biso wana kaka po ete bango lelo bakoma baopoza digne de son nom. Na mayenauti kolobawa esengeli bazala bazala koloba me batiaka mwa respect na maloba na bango. Soki soki toyoka ninde wana toko evolue malamu kasi ba oyo bakoyoka te bao bakoloba biso totikali na logique ya ko destabiliser ba institution ya Congo ya ko destabiliser président de la République et chef de l'État tozali koyebisa bango boye bao ya katia mboka na biso bakokutana na machine politique oyo babengi UDPS. Base base ya parti ndenge boza wana base ya parti ndenge bozali wana boye ba boye ba que banda président de la République apprêta qui serment bozali na musala mingi ko imposer dicta na biso en tant que machine politique Nayango tokoki ko garder place na biso ya leadership wana soki totiki ba marche te soki totiki ba meeting soki totiki ba action de rue. Action de rue et ko continuer na koyebi sabino pourquoi lelo naoki batu balobi non Fati azali na majorité na parlementé ako dirige ndenge nini na lingi na répondre na batu wana boye toyokana Fati azali na machine politique oyo ezali capable ya kobroye nyonso na passage na yango na yango nazali kolobela nanu baoyo ya mboka ke tozali koobserve de plus près ndenge makambo ezosalema na mboka awa toute tentative ya kodestabiliser Fati ekozwa réponse moko rapide et foudroyante Souboye gouvernement o ekobima na mikolo ezali koya
ezali gouvernement oye kozala kosala musala na lolenge président de la République azali komonela yango. Donc le peuple d'abord. Ce qui esengeli mutunyo soye bayango ba futur membre du gouvernement wana majorité oezali na parlement et ko protéger ata mukete membre du gouvernement wana ce qui azali na logique ya peuple d'abord te. Zali, koko bako ebisa boye. Nde ya mona ebisa kibino awa, na ko ebisa bino, pourquoi toko continue na ba marge. UDPS eko zala na balabala. Matin, midi, soir, pona ko contrecarre ministre nyoso moibi. Toko garde baba la balo ata 72 heures pour na ko exiger démission ya ministre premier ministre ata mandataire de l'état ya moibi. Majorité ezali na parlement ezo bangisa biso ata mukete. Une force vive.